Mais bien aimés dans le Seigneur, la Bible déclare toute vanité poursuite devant. Mais ebele batekaka bavi na bango à cause de la richesse. Ebele babebisa bavi na bango à cause de la voiture et la luxe. Mais bavi na bango ebebaka. Qu'est-ce qui va se passer dans le film Oyo? Tomona kazamba moko zoninga na pelo boko moto likolo nini yango ekoleka awa tolanda biso nyonso na bokebi. Qu'est-ce qui va se passer? Tolanda kaka biso nyonso. Mais tomona ka molimo oyo ebimaka alobi ngai naza mokonzi ya molili ya mai pe ya zamba. Nayaka kopesa bozwi na baye nyonso bakoluka ngai. Nayaka kaka kopesa bozwi. Alobaka moto nyonso akokushe na mwana na ngai ya mwasi ye akozala initié na monde des ténèbres. Moto nyonso ya kobima na moko ya bana na ngai akozala initié akokoma moko na biso. Bien-aimé tosala keba po mokili esi déjà ebebi. Ebele ba kusheke na basi oyo bayebaka te bauta wapi bisika nini. Alobi naza mokonzi ya molili ya zamba pe ya mai nakei kasi nakozonga. Nalobi nakozonga kaka. Tosala keba bandeko nanga. Filme na biso titre nango Dubai au Congo. Film moko bien. Esalami na bandeko ya Congo Brazzaville. Le film est réalisé par le frère Magloire Ngimbi, chantre de l'Éternel. Mais bien aimé tolanaka filmo na bokebi. Mais la Bible dit car Dieu a tant aimé, il a donné son fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse point mais qu'il ait la vie éternelle. Et maintenant, c'est pas à Jésus parce que tout est vanité. Tomonaka film na biso oyo et bandit, mais biso tout au découvrir qu'est-ce qui se passe. Ozalaka na hôtel, ozalaka na restaurant, ozalaka na poste à publicité. Mais benga biso na numéro na biso 06 649 65 09. Ozalaka na posa tosala yo publicité ya malonga benga biso. Toza na posa ba sponsor, toza na posa ya ba partenaire. Mais tomonaka film na biso e bandaka. Tomonaka makolo ya ndeko oyo aza nani. Ndeko ngo awuti na famille nini. Pona nini histoire ebandi na ndeko oyo. Biso tout toko découvrir. Tolanda biso tuna bokebi makasi. Benga biso na numéro na biso 06 649 65 09. Zambe na lola apambola baye nyonso yo bazo persévérer dans l'évangile. Baye nyonso bazo persévérer na vie chrétienne. Bien-aimé moko yo kote to sala te pa na Nzambe kendaka pamba. Na biso kote na wuti ndeko moi grave ndeko. Na biso kasi ya kovanda te. Omona te koto telemi wana yo monde na biso afami okoyinda alungwa wana. Naloba na yo okoyindo. Na biso ndeko. Naloba na yo boni yo. Nga zaka malamu nga sona monyo makambo to ezalaka bien. Naloba na yo mais ndeko yo kite lisolo ya formation nini yo zalaka na makambo na yo. Te yo kilika ma formation na yo kilika moko te ya formation. Soki yo yebilika ma formation lobelanga na yebati formation ni te parce que babi côté kuna na uti bazo lobelaka formation moko bandi kuna mais pasengi mongo ebele ndeko 500 000. Balobi 500 000 pour nous ça la formation wana. Après aux emplois, mais biso za mongo ebele ndeko. Ai 500 000 ndeko wana makambo na bino biso ba toza na pasi. Ba parents ba na mbongo te. Posaka ba sala mais e banane na biso ndeko nango wana raison 500 000 ya mbongo ebele. 500 000. 1 2 3 4 500 000 mboko na biso to kendo wapi. Na biso ndeko
biso baparo bana makoki wana te bela mbongo wana bakozwa ngo wapi o bakopesa me yo moza ndengo na mwasi o ndenge mwasi oseluka yango yo wana ndeko na yo ya mwasi ya kopesa yo me biso baoyo baparo mposaka basala me tosane wana raison ndeko na nga na biso yo nakosa yo te ya mbongo ebele non ndeko na nga wana raison vraiment mais toi pe na choix te faut ka to bunda simba o il faut simba ka poto lembi dia ba vie o yebi ba vie na biso ba étudier to lembi wana raison ya mais nga ndeko na alunga ndeko na sala yo wana mutu na yo wana na facilité ndeko na mbongo ebele bon ndeko nga ko mokende yo ko mokende boye poso solo non isite te ofona kende parce que nana ba cours réseau banda kalate j'espère bien RD koki on a une raison moni déjà même ba cours ngo bandi ofona kende kana ba cours moto mona ni kaka amen de gozana no yebi ke kala pe yo ko lukira mo lo mo ya na yo ndeko na yo alungwa wana yo flatanga kabo na bisio yo mutu na ngai salanga quelque chose salanga na za bazana fuye quelque chose wana na pisa wana botokana na sombelo lo moboye kasi salobie nayebaki prêtre à famille prêtre talaka yo ndeko na biso umela mondela famille tosala bokebi film oyo ebandaki bien tomona babandeko basi bavwandaki bazosolola me tolanda masolo na bango ne biso ke grand maître aza kosilika mikolo oyo tu yo yebi tozomema lisu bato te aza na raison asika wi aza na raison asilika mikolo oyo tu ezosimba te bagene yango bazomonana te tokosala ndenge nini ya lobaka na biso kaka tomemelaki bato me mikolo oyo tozwa na biso bato komema te sikoyo tosala ndenge nini yango nga alembi na nga dia makambo oyo nakomobanga ndeko na nga mwasi nayebi yo motema ezobanga nayebi so meme nga nazotambola babikoto nyonso namoni ata jeune moko te nayebi so tosala kaka o wana raison me twana choix te tobosana yango kaka tolongola wana na motu na biso tobosana yango tokozwa na biso kaka ekosima nango bajeune yango bakozwa wana na raison me eyebangisa eyebangisa o twana choix te me ndeko na nga yo yebi yo fo sunga nga na bapriere mpo kasi makambo yango esima naosunga yo mpo yo so makambo esimbi nga mpe esimbi me yo fo ovandisa kaka ndeko na bosolwane kaka en tete repose wana mutu na yo nayebi ke makambo eleka nango bien me ndeni josmar kala makasi tomonana me tomonaka bandeko moko boye bazoyaka bandeko yango baza banani toko découvrir bien aimé dans le Seigneur vie na yo ezo dépendre na yo moko. Voilà pourquoi il faut faire très attention na lolenge na yo kotambola. Bien aimé ebele ba bebi si ba vie na bango à cause ya suivisme, ebele ba bebi si ba vie na bango à cause ya complexe. Nebiso ya si tolembi ba vie yo biso to banduliste tozosala makambo meloko te ezosimba tobeta koto tobeta kuna rien tolembi bavie oyo talon mpena toza na batalon tozobeta ntande tobetaki na mongali eloko te tozosala nyonso tozobunda tozofrape biso na Brazzaville po tofrape po tosala kombo yo oyebi wana raison ndeko nyonso ekosenga tosala tokosala bisika te tokokota ata batefo totamo nde koloka onini na biso ya tozotourne kaka esika moko tobetaki na fili tobeti na mongali tozotourne kaka esika moko oke toa na posa pena to atteindre balimite ebiango eleka boye nde nini banduliste balemba na bango vi yango ezalaka likambo balembaka kaka po ezalaka bie ntango ozosala mosala ozomona mpe mosala yango ezobota bafruit esalaka esengo me tomonaki ndeko na biso ya mwasi azosinkiete ndeko nani
Ah, mais, azo s'inquiéter, mais aoumeli. Ibo swazonga ka erote, mais ni nyangwe komeli ndeko na ngai. Ni nyangwe komeli ndeko na ngai. Aoumeli, ya osala aoumela ka boete. Tansi ko voiture ko zwa bana na l'école, nga na tikali awa parce que ere leki makasi. Ayo ere ni ndeko na ngai. Ndeko na ye nani? Toko découvrir biso tout ensemble. Mais tout le monde a ndeko oya zoya, on dirait na même esika. Ah, apparemment ndeko na ye yete. Asala kaka mo ba shebi dede. Ah, te na sécurité na comportement no te ye za faute na ngate. Ah, on a réseau ervance. Te au sali bien te. Tansko bana ba ko zo bana à l'école, tozo ngandeni, tozo ka taxi ya faute na ngate limisanga. Na kasi toluka kasi moya kasi topusa na iboso kuna po tozwa taxi limisanga ya yao na senya kote o bakurelekaki telemo ebele na bundi mpona ya ana kimi bapango ndimela ngai yaya tanko sote na kimi ka bambangu na pakoto topusanga bikota na tozwango ya na ngai talaka yo osiliki te esalinga nde bien te na umeli wana limisanga ye nalaki na posa etaka yo ve sheri ya nanga moko topusaka liboso wana tokozwango me yaya nayaki na likamoko boye na ngai nasolwa na yo naopense nasolwa na ndako na ndako te loba kaka te tokomaka na ndako na explike yo loba o te topusana kuna aya omoni babisiko na lingango makasi mokolo eza na memo babikoto yo naloba na yo babikoto na lingango ndimelanga mokono ya yo pe bapromese na yo ka boye oloba kokokisa te nakokisa ndimelanga na memo bakoto yo po to akolekisa mo batango moko abia ozoloba na ngai eza solo mela oloba no solo ti ondimelanga te ndimelanga na ndimeli yo kasi me fokokisa mais ya posa ya kana lobe likambo me ke tokomaka na ndako na expliquer yo na expliquer kana ndako ko bango te ko bosana te na bosana te ya makambo avio ya makambo avino loba na yo yaya ko bosana to loba ngango na ndako me ya yo po loba ko memanga babikote wana o memanga yi loba lo fato keleti na ko mema yo kaka ngana lokola yo to kosa ngai na o mema yo kaka kuna o mais na bisio que ya vraiment ya pasi lulu ya le Congo et puis ba on négliger biso na Congo yo ba comprendre que toi ba artiste baraman ya benga no baraman kuna baraman bakoto yakate baartiste bazawa ngai omoni bameko baobukana bameko baoyeba teke no baartiste baovandela bango bakoto baartiste bakolo masolo bakolo idéologie mare na biso boni non ça va moto o mare tokobwaka ye na baninga banini mare banzembo ozwaka tokobwaka komono nani akomonoaza oyo bakomi na likolo nakobwaka yo mere yo yebi tokobwaka yo donc na banzembo donc bavrai bachese oyaka mere towana poso odekisa biso ata mwa de biere moko boye tobayetaka bapeti na yo tokoyemba yo mere bapeti na yo mais vraiment ya kodefa lelo eza te vraiment masangango eza kote bodire ya te mere ya nango problème te ata moko mosusu nayebisaki yo master donc ndenge na banango mpe solo idéologie te ndule kaka fo esimba donc mpo basho moko na beti mikolo nzembo no oyembaki wana fo ofandisa yango bien na studio mpo nzembo wana nde fo emema biso nayebiso yoke makambo to eza bien nzembo wana na beti yango correct mais yo olanda makambo aloba kuna tolanda bango kaka toyebi nini toluka nayebiso yoke nzembo wana ya na baidéologie moko yo ozocomprendre ke ya grave show wana tokobeta yango na bakongo wana yebiso yoke kobouche Brazzaville ngani soki na bano ozongo na likolo ozozongo na se donc nga na likolo nga na se mama na ngai bamusicien ya oyeboyemba nayoki vwano oyeboyemba ilanda bien mais finalement bamusicien bayokana na bango soni te
mais bisika te senga na bango ba pompe voix ba pompa kako. Aoyemba na yo. Yene mezalaka fier soko yebi mosala na yo. O sala yo kibilo kwa donc ngana likolo yo zongo na seto vani mamoko to kangi. Yo obetango na français ngana obeto na anglais, mais kana na anglais. Ya na obeto moko mususu. Mais ka ya na biso na obetango kaka. Zano passion na obetango o sepela mikolo so ya ka. Bon dire ate. Na biso ke makambo za bien photo beta fo donc impact ezalaka ka trakaka. Mais film oyo ezalaki bien. Film oyo ezalaki na belé à ba surprise. Biso tout au découvrir. Na biso ya pe depuis to vanda ki ape tozo mela te to ke na biso. Ba kwa kisa biso ha. Mais rotonga to yembe na banzembo bani baninga to kwa kai pe na ba chemin. Mais ra comprendre idéologie te to ke na biso kaka. Grave ate bobole na ngo maladie te. Bandeko bolinicien. Solo na ye moi son ngani. Est-ce que to ko vanda moketo solo bino moi na ye ou bien te bino mi balé. Te mets un problème. Le problème c'est à faire quand tu ne vends pas tout ça. Il y a au monde il va vrai chéri. Il y a des gens qui ont toi artiste. Il y a charisme et tout quoi ça tu as pas vrai chéri mais tu quoi ça charisme. Sikoyo ya nini ndeni bino. Te mets biso ka no monite biso to na biso ba artiste. Tu na biso ba artiste. To beta randule na biso tout. Ok. Non, na toyoka ka bino ne bo o ezande konanga mwasi de konanga mwasi toyoka bino ka nde bo beta ka ba masona bino bozo solo kaka vraiment to yaka intéressé na ndenge pe kaka to zile ka sasi sabongo to moto ba mero bana la pena no lo bano ke no to gagner vie kaka wa blague te. Nalobi eza 4 millions. Zwa 4 millions ana pesa ngo na mwana nga ya mwasi s'il te plaît. Naza ba bikote moko mais soki nazongi na kokuta mbongo wana na mwana nga mwasi pesa ye 4 millions. Boli misanga ya eza kama kama ba affaire. Dirate maman. Na ebisa bino ke donc mais ndongo moni biso to na biso ba musicien ba lobi ba musicien. Donc mère jana ngana poussa ne lope na peso idéologie mon biso to ba artiste tozo beta pena tozo ngato bunda to toucher kongo mon bimba na ndule na biso mezo singate mbongo zate mère to ebite ndeni to sala pena tozo bunda non wana na raison na yo ki o tu une très belle voix tango yo mbana nga zaki mais biso ke musique etambola na mbongo na ba kongo oyo so lini musique na yo kende liboso ko zaka na mbongo ko zaka na bozui. Ce qu'on a besoin, mon frère, n'habite biso ni to sunga bino te ya to ndima kaka to ndima ngba sunga biso to ndima mais problème ate boko sunga ke to obligé bino te comme boko ndima comme pe boko bo te mais to ndimi de to ndimi to bi ya biso mon frère ozana kwa kitoko mena Congo ce qu'on a mbongo te ya pasi kono bima mais wana raison ya biso bon biso to sala boya na carte de visite na habité na tiango api bon c'est pas un problème bon après ça ngani mais on a ya bon mon téléphone bon après ça ngani numéro ya téléphone à bino comme ça na kobenga bino ya mera na charisme ozo so pa biso mais téléphone ango. Mais après, nous sommes disponibles 24 heures sur 24 heures. Attends, à 2 heures, 1 heure, ce qu'on peut dire sur aujourd'hui, tu es disponible. Ah, d'accord, c'est pas grave. Donc, biso to ko benga bino. Donc, bino ndia bozana, bon, na dia boko media bata mbongo ba artiste minene ya mboko. Zomona. Po vina bino de batu tu ba kuta na biso, vina bango échange akara. Donc, bino ndia bozana, to pesa bino 400,000. Po ko kenya bosama makama mike. Ah, mais rien vrai. Ya makama mike biso to ba femme d'affaires to saka ba affaire na biso to kindaka ba Dubai to zongaka. Oui, to pesa bino mbongo ka bo banda na ngoka débit. Biso to ba femme d'affaires. Mais Raymond n'a pas même ba teinture na bino ka so tali. Ya ka ba vrai chéri. Bino pe ba vrai Joe.
Donc ndenge bozana vie na bino déjà bongi nango déjà. Donc tokopesa bino 400 000 de bolobi wana bo banda dia mo makama mike tokobenga bino na 4 semaines. Merci mère. Donc makama na bino simbi nango déjà bo mun na dia bokomi dia ba artiste ya minene na mboko yo po biso to aider bino. Hein donc boko kina bino problème ezate tokobenga bino kasi poto. Mais bon ça mbonga déplacement. Ah ya vana no balobi mbonga déplacement direct c'est bon. Bozo à moi quelque chose de permettre bino. Ah merci beaucoup mère, vraiment tu roses la paix. Tu bien bino. Tu bien bino. Artiste na biso ya Congo, batika bino. Merci mère, bino ke batika bino. Ya na bila tsambongo. La kisa no la ngana ya mutako zoka, la tsambongo. Imisala. Ba mero faut biete, ba 5 minutes. Ya yo zo mi fonga na 5 minutes. Ngamuta mema kiyo. Ah vrai pasteur Nabiso, tu étais créé avant la création du monde. Pire moto Nabiso moka pasteur, tu les lios fort, tu biso ke bilengi, biso ya ba photo. Donc, mais mon limite sengo bonine. Eh oui, makamo simbine toza de la biso donc tozoka boze sengo. Oui, toza ne sengo teni po makamo simbine na minute to kanga Brazzaville mobimba dia tozo kanga ngo. Na biso ke tozu ba mère moko balobi ke bako aider biso. Pour un début, on peut savoir moi 400 000 to vendre ça ba solo donc n'y a aboué dia to comme vrai bateau. Donc mon biso boy to ko beta. Donc voilà raison makambolo ba 5 000 le côté. Oh, moi c'est wa 5 000 le côté, ba 5 000 le côté. Ba bina biso ka ke no ba ko benga biso ba ko tia biso la vie bongi masa. Na boite vie bongi. Na bosa ya ke ba mokili se bébé oh. Omoni ba masa ba pasta. Kaka bino ka boye bomona ka milimo bisika même mona milimo maka mona milimo to bondi melanga te ko sunga bate ko milisumu te ko sunga bate lisumu te na boyi tenge ko na ngai bo sala ke ba mokile baby mabe to so mona mabe mingi donc maka ande ko na ngai jana no omoni baka molo bana e ko mama na bible na liki 17 et l'étoile est faite de rare yango ba mera na basali mais moto boyo kangai na bibwa kisaye yale kata la biso bible o la biso lo côté na makamba bible yo na biso ka bino ba passe bo mona ka ba milimo ma ko na bino bo kufa pauvre nzamba sunga bino ko sunga biso nzambe sunga bande ko na ngai baza ba ignorant na bisaki onini omoni tozwi bande kwango tozwi bango nzambe merci bando qui fait bapesa nzambe merci me balo bapesa ka nzambe merci po makambo na bango esimbaka nzambe na ngai yo bien aimé tosala keba po mokili esi ebebi mabe ekomi telemo ebele tosala keba yo kutani na moto na nzela ozwi opesi ye confiance ondimi ko expliquer makambo na yo tu ya vie oyebi te azana na uti wapi nyonso wana parce que ozalaki na posa ya koganye bomengo nayebisi biyo ndeko na nga bato ba voiture na biso nayebi te bazwaka kotika ngo mosika boye nga o moswana nabaki na kolongola eso akonti nayebaki na yo nga mpe nabaki nde na kolongola ye ta bisika baomemela biso ba voiture mais nayebisi yo vrai ke bana mibali wana baartiste wana tokangi bango deja mbongo topesi bango wana eza influence bakangami dia na motambo na biso tala kote baotika biso ba voiture bachauffeur oyo nayebi te bandeni bana mibali mituna bango esala bien te vraiment ezalaka kaka likambo me bien aimé dans le Seigneur ndenge nawutaka koloba na bino ke moto nyonso apesi bomoi na ye en Jésus te vie na ye eza sous l'emprise du diable. Bien aimé ozalaka à la merci du diable sans qu'on se rende compte. Et mais salaka kakeba po mokili eza ya kobeba. Tomonaka ndeko mwasi oyo na leki na ye ya mobali bake wapi. Tomonaka baotambola na bango. Filme oyo ya kitoko eza tourné na bakongolais ya Brazzaville. Mais ezalaka réalisé par le frère Magloire Ngimbi, chantre de l'Éternel. Mais napesaka merci
na papa nanga père spirituel nanga l'évangéliste Alphonse Ngimbi ye oyo enseignaka biso ya koyeba kotambola malamu mpe kosala makambo nyonso bien nde ka bomona bikoto oyo. Eme napesaka mpe merci na apôtre Clotaire Mundwanga papa na biso ya centre évangélique Le Bon Berger papa na biso nyonso. Eme napesaka eka bambote me yo lingaka na bwaka yo boyano kobenganga. Eme olingaka na benga yo ponga bwaka yo ezala bongo tukubenga na bantu avec MG Comédie. Mais nalobaka na bino bandoki bakolia bandindi po bato esi bakoli olingaka bongo te zwanga pozo yaya kanganga isuma pozo moko. Mais bien aimé tomonaka yaya na leki na ye na kati ya esengo. Bien aimé ezalaka bien na kata famille soki bandeko bolingani na bafamille na biso tolongolaka ene tokotaka kaka kimia esengo na kati ya mabota po ete kimia eza fruit ya bénédiction. Eme ndako nyonso ezangaka kimia eza ndako oyo eza na se ya malédiction. Po ndako eza na kimia te eza na kati ya barankine. Bien aimé eloko moko te kokendaka liboso po nzambe avandaka esika ya kimia kasi ya makelele te. Me yo ozalaka kaka na anniversaire na yo olingaka tosalelo publicité. Ozalaka na restaurant na yo pâtisserie na yo. Ozalaka na concert na yo oza na posta tolobela yo. Mais yo benga biso kana numéro na biso 06 649 65 0. Eme bakiselaka biso nefe na suka ezalaka bien. Eme komona kaka na bafamille na biso kolingana. Bolingo eza fruit ya Saint-Esprit. Eme tolingana kaka po bongo nde Yesu avanda kati na biso. Eme tolobaka eme esengo na bayo bazwaka bomoi na bango bapesaka na Jésus. Eme vi na bango ezalaka en sécurité. Oh bandeko oyo bazalaki na esengo makasi tongo tozomona bango tozomona ke famille oyo ezalaki famille moko ya esengo. Mais depuis film ebandi tozomonaka bango mibale me baza na baparent te. Baparent na bango banani ndeko mwasi mpe ndeko mobali oyo tokodécouvrir biso tu na filme. Tolanda filme oyo Dubai au Congo. Bien aimé ba réalité ebele Alexa téléphone amona photo na nga. Alexa na biso ke no tika o ngam janji photo. Ya photo na ngai okangi nga ne pesa na osilika o na boy. Na biso ke etika photo ngo ebongi te za mabe ekobima be na photo ngo. Na posote. Pesa ka photo na nga mona tala. Ya photo na nga yo ya otala kaso ya otando bima be. Ebima ki na ngo bien. Na bisa ki otomoni. Ezalaka bien makasi yana ngai na sepeli makasi ndo meminga babikoto na biso ko oza ya moko na otika lozwa te na babikoto yo wa meilleur ya du monde yo pozale tu malamu na biso ya taka eloko na taka mpuku ana ondeka kuna wapi mpuku kuna taka bien na mona na mpuku te yo penda aya yo salinga pasi ya nasalaka bajo nalinga te salo pasi limisangao ya kasi tala kasi pukwa na omona te yo mona mpuku te na mona nanga mpuku te eme nasalaki okaje mpona sekiso ya eloko ya nango te eloko ya te eta na foto nayebi kokanga bafoto ya bien nayebi mofo tindelanga foto nanga na otindela eloko te ofotina nayebi so bo yo ndiko komi na basi ete ya kokoma kuna te pardon te lobelanga vérité yo komi na basi apparemment omoni nayebaki nanga na loba no yaya
me olinga loba na mobombelinga na inga kana loba o ndimelanga na inga na loba na yo wa mwana mabe ko mobombelanga makambo me na ngina sala surprise moko kanga siko misu na yo yeah kanga misu na sala surprise kana bebi so suki na yo ale kanga misu na sala surprise zwana eloko ya nalinga babiloko no wana te nalinga ngote bon za siko ya omoni mokolo moko boye nyama moko boye na na biso olingi no tena sauce kanga miso bien na otika na ngai yo olingi na kanga miso kasi na okanga ti na biso so tena otika na ngai yo orate surprise ya ta sumpu kwango yo wana leki susu opesanga liboma na bampuku no yo moko omona nga na omona te d'accord tika kasi na kanga miso na kangi yo na bikanga bien o na so tena otika na ngai yo nakotika ya yo do seksanga bozana taka babikoto puke osanga ka surprise yango kasi yo mo osala kanga misu boye ale surprise ya osabaje onini ya telefone ya mundele ya chinois te ya mundele ya na ngai zana tana lisusu ngai vrai chombo ya yo mérité démarche atongo na pokwa biloko na yekola na manekina ya démarche à laisser passer priorité pressée zoba biloko ya yo sepela ta démarche ya ka biloko leki na ngati ko bomanga na oseka tiko bomanga na oseka o ya nzamba pambola yo ezalaka bien makasi komona bandeko balingani esala biso kamwa bashebi bede esala biso kamwa babien moko boye komona bandeko kolingano wapi mena bambota na biso mpe tobotisa kaka bolingo tolukaka bolingo ekola na mabota na biso ya tokende mamoko tokende na biso mponga na posa kosala mama telefone nga me tovana ndamu ti tokende kasi ya tokende ya yo penza na on comprendre te quoi ya yuma allo yaya yo penza na oyeba te ndana posa na yo fokoma na pale to wana makambo photo développer ebike ba mère wana babengi ngai bamère wana babengi ngai donc yo fo yaka to développer parce que bamère bazobenga ngai kala te oyebi ke photo vandisa makambo na yaka kasi te yaka oui yaya naza na nzela kaka na nga mpe nayepa na yo wana donc yo zelanga kobima te nazoyaka wana moto zela ngai nazoyaka tina na nzela nayebi soki nazalaka pre ya koyaka epa na yo donc zelanga na oyaka donc nga na ozelo babikoto nozelo sa mwa mbango tala kaka yo ozelisa artiste boye ya yo ayuma ozelisa artiste ga na baje boye baluyenge boye ndeni mais baartiste na biso ya Congo oyo baartiste na biso bamuzikana me balanga nzembo me bato balingaka loyembo me bango pena baloba pena loyembo etika monoko tawa ya na ngai ndeni pena no kitoko artiste nayebisoke sikoya ndeni masolongo na kobengana yali mosika na bawenze kuna mais sikoyo masolongo sikoyo obengeli ngai ya ndeni parce que fallait to développer. Oui, il faut te développer. Yo ebi ke ba mère na ba auto benga ngai donc il faut te développer. Bon, dire que kasi ya to vanda kasi to solo ka makamango kasi to ebandeni to sala. Zela na ya kaya na ni to na ba boro tala ka artiste. Artiste faut ka bemba sola nga banini Artiste faut beaucoup ça ka bendele, nga toujours systématique yo ebi mona mai. Siko masolongo ezandeni donc programme le lande non programme ezale na ba 14 ndi na ucholo banoke no ufoto kuma mais ya lelo kaka lelo ba mère ba ucho benga ngaka lelo kaka la ta donc fo na ba 14 to kuma na yo na mono ndile donc ufoto zala wana tong
yebi congolais moto problème ya te do to zala wana ngadi na omoni ba bord na ngai ngwana ba bord ngwana déjà na auto nettoyer pour tala ka artiste ko za ka préparer donc yo ko bongisa dia ba plan na yo moto montena na ngadi après de loko la après kasi bongo ya rasto kendeti lelo donc yo fo benga ngai na bengo lisu makambo vie omoni yo makambo no ne biso ke la ko benga kinga wana na makambo na bana bongisa nanga makambo na bana bongisa te ya makambo vie ya makambo vie ngana ko bengo te donc yo ndiko zo bokisa no makambo ngo obokisa na te ngana ko bengo te yo fo yaka bon c'est pas grave mais oyebi ke makambo me wana pezo bangisa ezo bangiso suni na biso ke na obanga bino yo koko mona minimo yo koko mona milimo elo ni no bangeleza na biso ke ba mère na ba présenter image moko mabe na mona ba na biso ke omoni ofofo nga aga misuga artiste oche na biso ya eloko ezate eloko ate yo bangani obanga 400,000 wana ba bo pesa biso 400,000 ngo ebangisa yo wana bafo bala biso to bandulise to beta bandule mususu apena bosa te pena 1 million pa ekwe wana donc yo mele okufa na ko daichu donc yo ko na biso moto doko ndima eko simba na biso ke no compagnie za biso to kolia la wana amedira te donc à tout à l'heure donc to kutana déjà bien to monana to monana ndeko mais ngana ko talo ko tikanga mais zela ka artiste bonga mate ngana artiste ngana ko bimara na balo ko na peta ka swara nga baningi ba systématique artiste bimana balo ngete yo zongo blague ben toujours artiste il faut développer quelque chose oui il y a raison oui non le banayo artiste non to le ba koto ya to le la boye boye c'est bon mais t'as le téléphone ayo direct ya na onzo téléphone ayo onzo vrai téléphone ozo kutango ba pre ba biloko koleka oyo biso ya yo fo vandisila nga makambo ne ko vanda yo mutu na ngai biso to ba artiste to vandisa ba masolo donc yo kanongo yebi mais tomonaka moto yo ezongaka lisusu loboko wa moto na kati ya zambo ekoningana eke ezongaka mais nini yango ezoleka wa biso tu tokodécouvrir moto ngo ezalaka mpona nini koluka nini mais tomonaka bana mibalo na kati ya zamba baba nani biso tu tolanda na koyebisa bango ke zambo eza mabe biso toyebi zambo oyo eyana makambo ya mystike elekaka wa me na liboso kuna apparemment oyo tomona kuna eza camarade ya gloire mpe na nsima tozomona yaya ya gloire mpe na josmar moninga ya gloire donc ndeko ya gloire ya mwasi na baninga ya gloire mibale bazokende na zambo oyo tozobanga donc yo mema biso mpe noyebi nze nayebi na bino kobanga te na ngai eloko nango te donc na banzela mike oyo batobanga te bobanga te ya yo obanga te nabanga te nga nkoba nga mpe na obanga te ya soteka babikote wana me na bana bino kia nango mosika te tokomi kaka grand maître na biso abimaka awa grand maître abima awa me wapi ye bozaka kimia kobima na ye me tozela me grand maître yango kasi abima kasi tomona ye akobima kaka ya abima kaka kasi abima josima kozomona ba grand maître ebima ya bikoto tozela yo wapi yo grand maître bimawa bozala calme ya koyaka josima komoni baventure nebe bozala calme nayebi motu na ngai akobima me moto epelaka na nsima josmar nini ekoleka wa grand maître ebimawo bapretre na yo bango yoyo tomonaka me grand maître abimaka wa bozoluka ngai mwana nga mwasi oyo banano memeli nga papa nga mutu na memi bango bana posa pe bakoma na bozwi lokola biso
Ah, balingi bakoma na bozwi. Bolongwana ma papa na bino. Boza na terre sainte. Eh! Même ndoka olobaka no bisika na eza terre sainte. Mais finalement makambo yango na comprendre lisusu te. Nayebisaka bino boza na posa richesse. Boza na posa bozwi. Kombo na ngangangine. Napesaka bozwi na banyonso mwana nga memaka. Napesaka bozwi nayebisi bino. Nyonso bokoluka bokozwa yango. Bokozwa oyo tu boyokoluka na oyo esika. Kombo na nga grand maître ngangine. Mbongo ya ezonga okimela nini yango loba wana posa mbongo ti zonga ti. Okima te zonga kotoyo. Zonga kotoyo nayebisi yo. Bokozwa mbongo richesse bozwi. Ngai mokondi ya zamba ya molili pe ya mai. Nayebisi yo oza na posa ya richesse. Oui grand maître. Oui grand maître. Yo poza na posa ya richesse. Bokozwa bozwi. Mbongo epesameli bino. Richesse bomengo nyonso bozoluka epesa. Mais grand maître tomona yango te wapi richesse yango. Ya lobaki nalobi le kaka kuna. Kimia awa ngande. Zwaka seloko oyo. Yo pe zwa mwana nga bakisa oyo. Nayebisi bino ke bozwi nyonso bozalaki nango posa. Mbongo ekopesame na bino. Na bachambre na bino mbongo ekobanda kokweya lokola mvula. Merci grand maître tondimela yo. Bondimela ngai. Ngande mokonzi ya zamba oyo. Mokonzi ya mai pe ya molili. Nyonso napesaka yango ekokisama kaka. O nalobaka ngo nde esalamaka. Me nalobi na bino epesamela bino. Boyoki nga. Me nayebisi bino ke mibeko. Ekomi ntango ya mibeko. Nalobi na bino. Me tokane makama mibeko ate bongo ya komoloba buvana. Nalobi awa moto alobaka te. Boyoka nini nga nazopesa lokola ba principe. Yo pusana nayebisi yo ke yo na pongi bokabwani okolalaka lisusu te na mabutu na yo okobanda kozalaka motaka na kati ya douche na toilette na yo ti ntongo ekotana oyoki nga me grand maître eleki makasi oyoka makambo grand maître aloba nalobi na yo kosalela yango awa maloba na ngai etikalaka bongo okotosa yango. Nalobi okotosa yango. Okobanda kolalaka lisusu te na butu. Okozalaka motaka na kati ya toilette na yo. Pe richesse bozwi ekopesamela yo. Oyoki Josimar ndimaka. Nandima nini? Toka na kibongo. Nalobi yo pe. Ya yo pe mondeko ezali. Nalobi okolesa bato. Okolesa bato matière frécale. Tout vie. Mais mokolo yo moko kolia yango mwana ngo kokufa. Mokolo kolia yango kokufa. Mais grand maître, nayebisi yo landa bien ba principe. Nalobi mibeko na nzambo ezakase mibeko. Mais grand maître ngana yela makambo ya mibeko te. Awa nde mobeko. Ezane loko mosusu te awa okotosa soki mibeko te engai na ziazili nayebisi bino mbongo ekozala partage na bino me grand maître po ndinga opesi ya makasi yo opesi ya pete nalobi na kati na zamba oyo epa na ngangangini mibeko ya pete to ya mokie ezalaka te nyonso etikali mobeko ya mokie monene eza te nyonso eza mobeko nayebisi bino me grand maître osalinga fo pongi besakana na pongi te o grand maître pongi o tolobela likambo ya pongi awa me nalobi na bino mwana ngai bokende sikoyo mbongo bozwi epesameli bino deja mbongo richesse epesameli bino kasi botosa mibeko bobosa na mibeko te grand maître ngangi na lobi bokende
kasi mibeko nazo insiste bobosana te. Bobosana te mibeko. Oya kobosana mibeko mabe eza na nsima na ye. Mabe liboso na bino botosa mibeko. Botosa mibeko. Mibeko. Botosa mibeko. Yaya limwe. Alimwe to yebela. To yebelo yaya mwana bendani. Metango luka pe bambongo wango ozala pe makasi. Maintenant nazala na motema malamu yebisa mwasi oke. Mwana ndekwa mwana mwasi oyo. Ke yana yaza ndoki ya monene. Mwasi bomona kaka olanda telo ndoki ya monene wapi. Nani ayebisila biso ndeko na biso ya mobali. Ke yana yaza ndokine. Mwana ya ngangine. Tukubenga na bantu avec le frère Magloangi Bichonque de l'Éternel. Nalobaka na bino ke bandoki bakolia banzindi po bato esi bakoli. Mais qu'est-ce qui va se passer ici? Yaya nakomi. Oh leki na ngai ya boga. Yaya nakomi o. Yambanga isalanga mwa kale. Merci yaya. Yaya boni yo. Non ça va bongo yo. Non ngape ça va. Kande nzila na wuti. Nzile lelo pene zaki compliqué na tamboli makambo ba dossier kande oyo ebindeka ezalaka. Ya na ngai yo ebiti. Okomi sikwe pa na ngai nyonso ko malamu. Bon yaya nayaki komona yo pona likambo na ebisaki moko mosusu ya makambo na ebisaki na yo lobano wana. Ona la kaka yo na ba omoni siko na okokisanga omoni okomona malamu omoni okoloba na ngai siko na sepeli omoni donc osielo lungaka biloko wana lobelaka na kana posana yo kalika mongo bon yaya eza likambo formation moko boye dossier moko formation bina mosala mais formation wana esalaka keno bato tu bakosala yango na suka nango bakopesa bango emploi. Mais formation na basengaki biso moi quelque chose pour kosala yango pour na suka nango zo emploi. Donc basengaka biso 500 000. Na 500 000 wana bakosala moi ba démarche makambo mike pe na banda formation nango pour na suka ba pesa nga emploi. Donc yango wana ka likambo na banaka kolandela ona banda koloba no mais na bosanaki yango wana na eko expliquer ya soko kosunga nga kuna sala mwa makambo wana po aider ngai makambo ya vie omoni eza pe pasi makambo tuka yo moka ya yo salaka nga pe ofona banda kosunga yo donc soko kopesa nga 500 000 aider ngai pona sala makambo na nga na sala wana vraiment osunga ngai ya pona kokisa yango o ya makambo la vie mais yo ya nango kopimela ngango te quand même talaka yo ya nanga bambongo. Oui d'accord problème ezate oloba nanga ozalaka na posa 500 000 ya nango problème te moyebi ke ngai ya na yo depuis un certain moment ba parole bazala ajouter dit que ba parole ba kufa to tikala biso mibale donc ba makambo na otunga mutu na salaka n'est-ce pas. Mais mbongo bazwa mbongo na facilité te mbongo faut futa prix ya sacrifice mbongo ya facile ezalaka te zelanga kana oyaka mais yaya telecommando eza yango te obiende nini ezaka yango mais yo simba te ke bapika moto esili eza nango yango. Mais on peut te commettre il y a réseau avancé yango qui est musique wapi. Bien d'accord on a na posa 500 000 voilà donc na kacha sako zomona 500 000 ya na kacha wa
oyo koki kosungu 1 million ya na kati awa oyo koki kosungu na mwana makambo na yo. Merci yaya te na lobi okozwango boye te ezaka na makambo mike ofosala mpona ozwa 1 million oyo eza na kati ya saki yango. 1 million oyo na ndako na nga nazotonga oyebi ke bacondition esika oyo ezosunga nga lisu te. Donc mbongo oyo eza mbongo na ngai natongela ndako na ngai me nalingi napesa yango yo mpo edoka na mwa bamakambo ya mike me eyaka na makambo ya mike ofosala yaya nazokomprendre te. Explike nga bien kasi kende droit au but mposa eza nini. Bon mposa explike nga kamba mona comprendre oza na mposa comprendre. Oui mposa na nga eza ke okushe na nga mpo ozwa mbongo eza na kati ya saki oyo po yango ka principe ofosala. Yaya oza sérieuse makambo oloba. Oui na sérieuse. Yaya est-ce que ozo comprendre makambo ozoloba naleki na yo. Oui nayebi koaleki na nga me ofosala yango. Non yaya wana problème na motu nana problème na motu wana fièvre ya nalobi naza na fièvre te. Nalobi no ofosala yango po soki osali yango te nga na yo tokabwani. Ya tika bajoana na kamuta attention olingo ozwanga na je na yo monije ngo betanga mwa je mo bozwanga naza sérieuse nazoloba na yo. Soko ozwi mbongo oyo te obimi na ndako na ngai mpe nga na yo tokabwani. Vie eza na kati ya saki oyo me na yo toloba noke no mbongo eza prix ya sacrifice. Nga yaya attends d'abord. Donc ngai ndeko na yo ya mobali ozosenga nga nabima na opopesa nga mbongo oyebi ke baparo bazala suki totikala biso mibale. Donc ozosenga nga nabima na yo me eloni ya mabe ya na kati eza kaka mpo osunga ngai yo yebi nde nazwaka mbongo na ngai te ngai nalingi nasunga yo bo yo kosunga ngai te nini ozolela eloni ya mabe nalobi ya tika ngai pardon tika nga me eloni ya mabe nalobi na yo pardon nalobi noka eloka mabe te eza kaka no kozwa mbongo s'il te plaît yaya nalobi mignon garçon tala ya nango likamba pardon yaya s'il te plaît kosimanga lisu te naza mposa nasa mabe te yaya ya makambo olela te o ya makambo kaka pardon yaya s'il te plaît vraiment. Seigneur, qu'est-ce qui m'arrive? Eloko te ekomela yo ezaka likambo ozwaka mbongo po yo bite nde nazwaka mbongo nazo ede yo kaka yo pe okoma pardon yaya alingi te yaya na ngai mpenza est-ce que vous comprenez? Na comprendre esu nini eloka na sengi yo ya peke kaka wana mpe likambo kolela salaki mobalisi te na yo salelaki yaya vraiment senga ngai leki na yo tobima na yo vraiment ya olingi nga te osimba nga lisu te. Bon nayebi soko olanda nga na chambre au cas contraire soko boyi na yo kende na yo mpe nga na yo tokabwani. Seigneur, qu'est-ce qui m'arrive? Qu'est-ce qui m'arrive? Mais c'est juste... Non, jamais. Je ne peux pas le faire. Je ne peux pas. Ndekonanga mwasi, ndekonanga. Non, ça va ça va bomena kufa. Bomena kendo telengana nanga koma bengani nga na ndako na ye. C'est pas grave. Mais sope na tei me l'école nanga esuka boni. Vie nanga ezo dépendre na mbongo wana pona l'école nanga. Mais bolobaka na mwana mobalo ya zonga te. Ondeko na ye aza na kati ya bondoki soki basali rapport sexuel akozala initié na monde de ténèbres ndenge grand maître alobaka
azonga te. Bakristo nyonso botelema bobondela mpona ndeko na biso. Ovi na ye kotaka na kati ya baquestionnement. Nani asunga ye na l'école na ye? Eske akozonga to akozonga te? Qu'est-ce qui va se passer? Oh Seigneur, azongaki, azongaka, Prise la force de moi qui combat et ton père s'ouvre moi. Prise l'orgueil dans mon cœur qui se lève parmi mes frères qui m'empêchent mon Jésus d'être là. Prise le goïsme dans mon cœur qui s'est élevé comme un mur et rempli du souci du monde qui m'empêche de Dieu. Oh, ma pression de la colère qui me justifie moi-même et m'empêche mon deuxième partie à filmer ta justice. Si tu veux, Seigneur Jésus, gagner une âme à travers moi, rends-moi